bangolwa boza wapi bangolwa na bangolwas bino batu obolo bakato bundela ka fere matin midi pokwa boza wapi bazako fingela bino penal leader bofanda kana kin ken pia na peza na kin bolobanaka bosololaka bomonanaka bozotika ekaka boy. Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino toujours, Maître Jorai, le spectateur du net. Salutations à toi, Trésor Kanza na Chine. En tout cas, merci na ba communication, na ba na dialogue oza koleka entre biso. En tout cas, bonjour ezala kabongo. Bon continuer ko communiquer ko la ki sa penda amour na bino aver chaîne oyo. Yango toujours na kolobela ka ba plus de mini ba injustice o eza koleka aver ba musicien o baza ko sala misala na bango bien a passa par Inos B, le jeune leader, le tigre de la musique congolaise. Toza na déplique Pomba de Nias, Miel de So Double Revolver, héritier Watanabe, mettre la pulga, toza na faire gola. Bino tout en tout cas, na linga kabino, na lobela kabino, mais injustice est komi ko kota makasi na niveau ya ko finga ka ba para ya batu ba ko finga ba para ya faire gola, ko finga pour finga nzoto na ye. Donc système ko déstabiliser artiste pour na album na ye ya sika bazar na posa ba déstabiliser ye pour makambu esimba ten album na ye harmonie wana nyoso si eba na kinango mengana koyana nu na ba vérité sur vérité pour awe ko chaîne na ngai za ya ku sur ku olobi boye tokozongisa boye pona ko pesa kaka équilibre entre ba musiciens. Il faut totala ka pe erke na za ko finga ka feri totala pe avenir nini ba ebandeli na ye auti na famille ndenge nini azako luka nini na ba internet tomi tuna ka pe makambo na nyoso. C'était petit da famille pauvre a koli na pauvreté pauvre na lobi a koli na pauvreté a botami na pauvreté a kokufa net imbwa libanda kufa ka penda kokunda te mwana na kuta akufa ka boyikaka famille ya pauvre akoli na pauvreté azoluka mbongo na niveau ya kofinga malchance malédiction mwana wana impoli donc bino bagolwa na bagoloise bokipaka mutu batu wana te bokipaka batu wana te baza wana pona ko lukisa vi na bango baza ko luka mbongo vi ya pasi bakoli na pasi eza la baba vesa wana bakoli na pasi bakoli babotami na pasi bakoli na bambuta likasu wana akoli na pasi abotama na pasi eza la ba Frank Stemai babotama na pasi bakoli na pasi bambanani ba demer ba Cynthia Kapash bango tu wana vina bango telemake YouTube komi ko pesa ka bango ba mwa $100 $200 bakomi ko monete bakomi yango sikana divagation wana telemake bazuate na vi batika la pe ko zuate na bumwana mbongo eza ko ambrier bango omwani mutu oyo azuakate mukolo akozwa ekomaka nango bongo bakomi komanke na batu bazwa vi de tongo lelo bokomi kofingela fere mama bino batu bolobaka bosalaka ba analyse ti lelo nano bosali analyse ete pona mwa impoli wana auti kofinga mama ya mutu bosali analyse ya makambo wana te me bofandi kimia parce que eza groupe na bino boyokanaki soki ezalaki fere nde boleka ki deja ba emisyon se komi soki ebele ya konini ya kosala ka banalize ya negative pona mutu. Me soki komi makambu, oyo eza batu baza komenase fere, boza kofanda kimia, se paske eza klik na bino, boza kosala makambu wana nyoso pona koruine fere gola. Me eloko naza koyebisa bino, boko zwate, boko kate, fere gola nga naza koyebisa e, garde silence et l'Eternel combattra pour vous. Boyebi histoire ya Saul, Paul oto bengaka Paul ya Bible. Azalaki chef d'armée, mutu munene na ba brigade, bazaki na ba kaporo, bazaki ba major, batu ebele bazaki okene na combat. Mais esala ekomaki na niveau yo kombone zalaki Saul au era zako kende akoyaki na nzela ya Damas. Kokoya wana ba caporale na ewana ba jeune banani ba lieutenant na ewana est-ce que boyoka ka ba histoire na bangoli susu après kokoya nani ya Saul
Botika la koyoka ba histoire ya batu wana soki basuka wapi? Bo répondre nga. Yango bino faso bokokoya faire gola ma, nani oyo faire gola faso nzambe akobundela ye fali pou paza kokoya faso kokoya kutu satana na lola faso ba bwaka ye na nini na lifelo ba bwaka na mokili a wana zala kutu muke faso faire fali za kokoya bino bokobunga bokobunga na mouvement bokobunga na circulation bokomi na niveau ko banda ko koma bozokota penza penza sikanga so enga na za ko yebisa bino fali wana azamu to zwaka azape na homosexuel ce qui est normal muto banda ko finga ka fali te pona makambo wana parce que eza via lelo mutu na muto azana liberté ya choix ya ko sala makambo alingi na nzoto na ese sokor azana droit ko za la bongo aza déjà bongo bo banda ko masque makambo wana te so muto alobeli yango eza la te ke bokomi na système ya ko bundisa muto Azaboye mama fa ya fere gola bofingiye me oyo ya fali baza kofinga ete baza ko yebisa ye vérité ke azwa katonga déjà za simaro masia wane za vérité au lieu bo se charger na makambo ya foyer ya fali pupa nenge eza ko kufa mwana na yete mwasi azako bimalibanda mwasi na nanake chapo na abimakalibanda au lieu bo se charger ko bongisa foyer na ye Boza koyana makambo ya desordre kaka kobundisa batu oyo boza na posa kobundisa te mama ya fere gola zana likam asali nini na makambo ya miziki sika ere batu bakobanda kokota sika na makambo ya foyer ya fali pupa bokoza est-ce que bokoza la penda stable bokosepela na makambo wana makambo batu batebele bayaka kolobela na ba internet eza makambo ya miziki posa yo bandiko kundola ba secret ba foyer Meza na bambato ebele bako ba, eko simba te. Combien de fois faire gola zwa ba insulte e pa ba goloa. Ya ba nani yo ba waru. A zwa ba insulte ebele. Ti le loza o continue. Me falere ba pompa ka eka ka moko double sim. Azala ka dezekilibre makasi. Sika watu zoze la boko yoka pe kalamengi te, bakti dinete bako ya pe, kodestabilize lisusu, boze la boko pe sangarezo, bako ya na makamba kodestabilize lisusu. Telemake basi na bango pe, baza batu oyo bazwaka na bango tonga libanda pamba, tongezanga nango kisi, oba bengi serenge, bazwaka pamba, yangoba mikolo yo telemake bamonike makamango zaki makasi, basa lakine tiko kufanda kimia. Bakozo actualité li susu mikoloyo a partir ya kofi ya mwa petio empoli o aza kofinga mama ya fere gola. Me ye bango pe baye bake toko zongi sa bango na place na bango. Bo moni teti le ena bandaki na kote la ki bango, bafana ki kimia, nazana ba dosye na bango, baze la kaka. Lelo sika, makambwa nani oyu, ken piane fwa adoke azwa pena solisyon ya bie, Na pese ba promesa ako sentir mu pepe. Po amonike ye akomi ye na Congo ba simba kayete. En tout cas, félicitations coup de chapeau, mais boko bosa na teke fere gola za na bandeko na ye, azana bandeko na ye bana basi, azana bandeko na ye bana mibali. Oyo baza koyoka makambo za koloba. Bobo bosa na te baza ko sepelate. Sika bino ba goloa na ba goloazi, boza la kamalili tro, ba gladiateur boza la kamalili tro, kaka bilobalo ba na baneti. Soke za laki wera nsone, ndeba nzoi ba lamuka ki. Sika bino ba goloa, boza ko lala, tango ako lamuka yangoyo, Lider na bino azana studio za kubimisa kimbombi album. Vrai album dinani dynastie na harmonie. Yango bakomi kolanda e direct. Bakomi ko beta e direct po azala demoralize na studio. Zibola meso. Bozoaje. Système de stabilisation. Nazako ebisa bino depuis que la système de stabilisation eza ko continue. Ba sika ba tini mutu akende kodoka pena nani fere na nivo pena ba simba ye a person. Sika fere pe aza na ba fami. Na nivo ya kin village ya fere kin. Famie na ye kin, banoko kin, bakoko kin, bakuze kin.
Boza ko salami ba ko fingela kabino mama. Bozo tele bozo tala kaboyi. Ba prison peza la ba parke za la. Bozo tala kaka boyi. Asoke za kinenga yangai ande ko suka wate yangai. Meye sika opeti nani ken piana ye ken piana ngo. Ye mama na ya zandenge nini. Bota la pena no mama na ye soki azandenge nini. Akoli ndenge nini. Situation na ye ezandenge nini. Po aya kako finga ba mama ya batu na internet. Ya ba mama na ye azandenge nini. Bomitu na kape mama na ye azandenge nini. Papa na ye soki azalaka. Pe asoname soki akufa me. Bango ba zandenge bazaki ndenge nini. Po azala na mwana oyo azako leka sa kubanga. Kufinga kaba mama ya batu na internet. Sikaboye baka famiye na ye zandenge nini. Est-ce que famille ne bango baza kotinda po bali ya kasima nae? Est-ce que famille nae mama ne mutaza kotinda ya lia kasima nae? Na mwana mwasi nae propre. Soki azape na mwasi ya bwanya, mwasi ya mayela za bolole, mwasi ya bolole. Okoza la na mobali ya boye. Soki pacifique, soki pacifique. Olo ba otambola ka pe boye mobali na yo. Ba mwasi ya soni, mwasi ya bolole, mwasi ya zanga impact. Mobali ya bolole, mobali ya zoba, famille auti na famille moko ya zoba ya bazoba, bazana kapasite ya ko nini, kapasite ya ko pekisa ndeko na bango ko loba bilobela. Ande, bo, azana ndeko na ken, ozana ndeko na yo na Londra wa, mwana mwasi ya mulaso, ofinga ka ba mama ya batu milaso, ndeko na yo propre za mulaso. Donc na famille na bino milaso baza kutebele deja. Moza ko finga za ko prevene ko lukisa ko finga ka baba ya baninga chebino ba milaso bazali un petit pauvre ko li na pasi ya botami na pasi ko tumwa mbongo ya nini ya YouTube ko mi ko lobisa ebilobela mwasi mgaso ya pamba gaso azanga education azanga ideology me bino ba famille sika bino ba golwa boza ko tala kaka boyi boza ko lobaka bilobela na internet bofanda kana kini wana keni pia nazana kini, boyebi sheye na kini, bolobisa na kaya, bomona kaye, boyebi ye, bilobela kaka, biso toza bagola, tobundela kaka, soki fere, ti, tobanda kubundela fere, te soki depuis 2000, soki kombye. Me yango baza ko simba ye, ti na nzoto, bozota la kaka boye, bafanya pamba. Bafanya oyo, bazanga penda ideoloji, bafano baebi ko supporter président na bangote nde babino soke zalaki nani ezalaki neti wera son nde boyoki deja makambu na niveau ya kini soki ezaki wera nde momoni pena makambu soke zalaki kofiolo mi nde momoni makambu mais mutu oyaza ko représenter musique ya Congo valablement na niveau ya Afrique mobimba baza ko finga e baza ko simba e na nzoto ponza penza boy. Makambu boza ko sala elo kote. Badadi ya kuza ba grand prêtre boza wapi. Ba trésor ya kuza. Ba Willy Tembele. Badadi soso. Stone Kasongo. Air Force. Naza ko boza wapi. Mutu nabino baza ko sili sa enzoto. Ba Derek na Jobour. Ba Biol Mundabi na France. Ba Richmond Kilunzi na Cologne. Boza wapi, Olivier Mungu, mwana bandale, boza wapi, bazako simba e boye. Boye, Mayo Jaune, le grand chanteur, toze l'album na yo. Donc, makambo oyo, ifo pene ke eko mapena na niveau oyo, ba jijango pena bien. Po ba yanke na Sarcel, ba yanke ya Aubervilliers, na ebite so erba ko simba makomo na maboko, eko mandenge mususu, eko kene na niveau mususu. Donc la minute choyo il faut ken piana ko senga pena pardon na niveau ya télé pe ala pa koloba kwa makambo ya fere gola eza la pena niveau ya direct aloba ka yangote gaso ya pamba famille ya pamba azako ya en tout cas apesinga mecha moko ko sakana tena na kanda il faut na kate mission yo kaka na kanda so ina zaki na kini Nde makambo esuki deja, même nde makambo pena na silisi yango. Mais à suivre.